les dieux, bienvenue à l'émission Nabino, où est bien ami na combo ya la parole de Dieu c'est ma vie. Les lots tozolo na mukanda na biso ya Juge chapitre 6 verset 12 tina 17 na histoire oyo ya Gédéon. Ah total na histoire oyo bazobisa biso Gédéon azalaki na appel moko babengaki epanzami. Mais Gédéon abandaki koyeba te to abandaki komona aza moke. Bien-aimé bisika ozolanda biso peut-être yo pe ozalaka na appel moko osantaka ke Nzambe abenga yo. Bien-aimé komimona moke te. Na yango na pokwa lelo toyekolinga koyoka pe bandeko na biso toza na bango na selon verset o compréhension na bango soki kozala ndenge nini to développer na yango tokosenga na frère na biso David atangela biso verset du jour où tozo partager na Natangi na mokanda ya Juge chapitre 6 verset 12 à 17. Natangi na kombo na Yesu. L'ange de l'Éternel lui apparaît et lui dit: L'Éternel est avec toi, vaillant et bon. Gédéon lui dit: Ah mon Seigneur, si l'Éternel est avec nous, pourquoi toutes ces choses nous sont-elles arrivées? Et où sont tous ces prodiges que nos pères nous ont rencontrés? Quand ils disent: L'Éternel ne nous a-t-il pas fait monter hors d'Égypte? Maintenant, l'Éternel nous abandonne et il nous livre entre les mains des Madianites. L'Éternel se tourna vers lui et dit: Va avec cette force que tu as et délivre Israël de la mer des Madianites. N'est-ce pas moi qui t'envoie? Gédéon lui dit: Ah mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Voici ma famille est la plus pauvre de Manassé. Et je suis le plus petit dans la maison de mon père. L'Éternel lui dit: Non, je serai avec toi et tu battras mon lion comme un serpent. Gédéon lui dit: Si je trouve grâce à tes yeux, donne-moi un signe pour montrer que c'est toi qui es. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Oui, merci frère David pour la lecture na yo, toti koyoka. Bien aimé sikoyo tozo développer verset na biso selon compréhension ya moko na moko azakati na biso po toti koyoka lecture oyo. Tokosenga na frère oyo aza mopanzi na frère Brador apesa biso selon idée na ye na kati ya verso à comprendre nini to l'idée ya nini to thème nini oyo akokobimisa na kati ya verset oyo. Oui, merci sœur. Na verset oyo toti kotanga lelo. Et verset oyo tozo développer na baninga oyo bazolanda biso na chaîne na biso. Bon, pona ngai na verset oyo na lobelaki Gédéon ntango Nzambe azobenga ye pe mais Gédéon azalaki nanu mwana moke mais azo comprendre te Nzambe azobenga ngai pourquoi ngai nakende kobunda na mboka wana. Est-ce que solo ke nga vraiment na kolongisa? Est-ce que nga na kobunda na mboka oyo mpo nga nalongisa mboka na ngai? Bien aimé Gédéon abandaki mpe komitungisa mingi mais mpo na ngai ntango Nzambe azobenga Gédéon Nzambe ayebaki eloko nini eza na kati ya Gédéon. Ezalaki na eloko moko oyo ezalaki na kati ya Gédéon oyo Nzambe abandaki komona mais ye moko Gédéon abandaki komimona eloko eza kati na ye te. E yango wana Gédéon abandaki kokanisaki mais ngai Nzambe azobenga ngai naza na mwana moke nakokende kosala nini kuna? Bato oyo ngai okende kobunda na bango est-ce que ngai na makasi na ngai oyo nakokoka kobunda na bato wana? Bien aimé nangi nayebisa yo na pokwa lelo bisika ete yo ozokanisaki ozali moke mais pa ya Nzambe oza monene. Et bolimbisi na thème na nga oyo ngai kopesa na verset oyo l'appel de Dieu. Amen. Pourquoi nalobi l'appel de Dieu? Bien aimé ezali ntango Nzambe azobenga Gédéon akende kodélivrer mboka na ye. Eza déjà appel oyo Nzambe abandaki kobengela Gédéon mais Gédéon akomprenaki eloko te. Gédéon abandaki koyimayima mais Nzambe nde moto ayebaki eloko eza kati na Gédéon. Bien aimé ngai na yo na pokwa lelo eloko oyo peut-être yo ozomimona koza moke liboso ya Nzambe. Yo ozomikanisa ke non ngai liboso ya Nzambe naza na mwa moke nano nakoli te. Bien aimé epai ya mutu azomona oza mwa moke mais oyebi te eloko nini Nzambe atie kati na yo. Amen. Oyebi eloko Nzambe atie kati na yo te. Okozala koza mwana moke na âge, oui bato bazomona moza mwana moke na âge mais oyebi te eloko nini oyo Nzambe intérêt nini oyo Nzambe azolandela kati na yo. Mais Gédéon Nzambe akolanda eloko moko kati na ye intérêt moko ezaki kati na ye ayebaki ki ye Gédéon et ayebaki ke Gédéon soki akei na bitumba wana akolonga. Amen. Bien mais ngai na yo na pokwa lelo tomimona bana mike te. Amen.
tomimona moke te liboso ya présence ya nzambe ntango yango oyo totelema toyoka oyo nzambe azolobela biso beleme toyimayima te ntango yango oyo deja totelema liboso ya présence ya nzambe parce que nzambe aza na bamission ebele oyo azotinda biso soki totali na lisolo oyo ya david ntango azokende kobunda na Goliath mais lokola ke David azalaki déjà mwana moko ya elaka mais Goliath azosakana na kombo ya nzambe ya David alobi non nga jamais bakoki kosakana na kombo ya nzambe na ngai et David atelemi alobi non nga nzambe na ngai akoki koyokisa masoni te David akei et tomonaki ke David abundaki na Goliath alongaki Goliath abandaki kokanisaki mais comment nga nazobunda kuna bato ya mboka oyo nazolonga yo mwana moke oyo nakosala no nini mais Goliath amonaki David mwana moke mais nzambe amonaki David mwana moke te ayebi eloko nini atiaki na kati ya David amen bien aimé tozongi suka na lisolo ya Gédéon et ntango Gédéon nzambe azobenga ye amiyebaki te et nzambe ntango aye kofongola Gédéon miso et Gédéon aye comprendre que non qui je suis amen bien aimé ngai na yo mpe na pokwa lelo fo toyebake ngai na yo toza banani c'est la compréhension na ngai oyo nga na comprendre na mokanda oyo nayebi te soki eza na ndeko mosusu oyo akoki mpe kolimbolela biso na verset ya mokolo na biso ya lelo nzambe apambola biso. Merci frère Brador toti kolanda yo c'est la compréhension na verset oyo bandeko toyoki frère Brador alobi na thème na ye a parlé sur l'appel de Dieu. Bien aimé ici kozali peut-être aux an appel moko nzambe ya bengi ko négliger yango te po Gédéon ntango ayaki kososola oyo azali ayebani na kosala oyo ezalaki mission bien aimé tika nzambe ya pambola bisika ozali soki oza touché quelque part na verset oyo sala oyo nzambe azotinda komimona moke te komimona te ke oza mwana moke parce que oza moto monene tokoleka lisusu epa ndeko David apesa biso compréhension na ye na verset oyo elisosolisi nini oyo ya kokososola na kati ya verset oyo merci beaucoup service compréhension na ngai na verset oyo de 1 thème na ngai na verset eza malgré ta situation Dieu te connaît amen pourquoi naponi thème oyo eza lolenge moko na histoire oyo tozopartage na bino lelo peuple de Dieu Gédéon amimonaki mwana moke liboso ya présence ayebaki te eloko nzambe atika te Gédéon amimoni mwana moke ayebisi nzambe tala libota na ngai eza ya pasi tala naza mwana moke na libota na biso me nzambe wana atalaki situation ya libota ya Gédéon te atalaki ki mwana tukala ye te atalaki nde eloko atyeka te pourkui yango nde naponaki te mo malgré ta situation Dieu te connaît. Amen. Nzambe atalaka pasi na biso te. Esika ozali, esika ezwami, yo moto ozolanda ngai, papa, maman, elenge. Nzambe atala pasi na yo te. Atala situation oyo ozotraverse. Ayebi yo. Na grâce oyo oza nango, nimona déjà monene. Na grâce oyo oza nango, nimona déjà ke okoki. Na grâce oyo oza nango, nimona déjà ke nakomi liboso ya présence ya Nzambe. Gédéon ayebaki te. Ayebaki te qu'il y a un appel à Nzambe. Ayebaki te. Ayebisi Nzambe. Avec quoi délivrerai-je Israël? Nzambe ayebisi je serai avec toi. Nzambe ayebisi na osala na yo. Eza olemona bitumba oyo oza. Pasi oyo ozotraverse. Nzambe aza na yo, Nzambe atiki. Na grâce oyo oza na yo, na appel oyo oza na yo. Biso bango Nzambe. Tomimona bukete. Na grâce tozala yango nde kochanger ebomoi na biso yango nde kokomisa biso ke mokili ebanda otanga kombo à travers bagrâce oyo tozala compréhension na ngai na verset oyo yango nzambe apambola bino bino bato bolandi ngai papa maman que Dieu vous bénisse compréhension na ngai yango nazongisi maloba epai ya service na kombo na Yesu. Merci frère David toti koyoka mpe frère David selon compréhension na ndenge ya lobi malgré situation oyo oza nango nzambe ayebi bien aimé komimona te ke oza na pasi nzambe atiki eza nzambe nde azolekisa yo na niveau wana mpo amimonisa gloire na yo bien aimé toyoki bandeko nde bayebi koloba awa question oyo tokoki kozala nango to question na ngai nakoki kozala nango pourquoi nzambe abenga Gédéon vaillant guerrier mais Gédéon abunda nanu bitumba nakoki koyoka bandeko na nga selon idée na bango to compréhension na bango pourquoi nzambe abengaki Gédéon vaillant guerrier abundaki ata bitumba na
natikeli bino maloba. Ok, merci Serit na question na yo. Et ngai na compréhension na oyo na comprendre na question oyo tunina pourquoi Nzambe abengaki Gédéon voyant héros. Bien aimé, ceux qui Nzambe atie déjà quelque chose kat na bomoi na yo. Yebaki oza déjà mutu moko munene. Amen. Et Nzambe tango abengaki Gédéon voyant héros, atiaki déjà loko moko kat na ye. Ayebi ke mutu oyo nati loko moko kati na ye po peut-être mokili ezomona ke aza moke me pa na ngai nazomona ngo eza na ntina. Amen. Donc tomimonaka moke te. Donc mpo na ngai réponse oyo ngai nakoki kopesa yo c'est merci beaucoup. Merci frère Brandon, nayoki compréhension na yo. Tika ete Nzambe apambola yo. Amen. Oyo yebi na koloba. Oui, bien aimé, tozolobela kaka na histoire na biso ya Gédéon. Oui, Gédéon Nzambe abenga ye mokonzi molongi abunda bitumba te. Donc ndeko alobi ke soki oza déjà na appel moko ya Nzambe omimona moke te parce que Nzambe esi alongisa yo. Bien aimé, bisika ozali ozolanda biso tika ete Nzambe wana oyo abengaki yo moto makasi alongisa yo na baproblème oyo ozali. Parce que awa soki totali na moni Nzambe atindi Gédéon yebise va avec cette force que tu as. Donc c'est qui oza moke te oza moto makasi. C'est qui ata géani na temi na bomoi na yo okokwesa ye avec Dieu. Bien aimé, Gédéon amonaki moke mais Nzambe afungolaki ye miso. Gédéon abundaki mpe alongaki. Na yango ndeko na nga zala lokola Gédéon. Parce que Gédéon amonaki ki aza moke mais Nzambe alakisaki ye oyo azali. Gédéon atelemaki devant bagéant ya bomoi na bango abundaki mpe alongaki. Bien aimé, comme il a été oza na quelque chose Nzambe atia kati na yo pour o délivrer peut-être bomoi na yo to libota na yo oza na esimba mi epa na yo oza Gédéon ya bomoi na yo comme il mona mokete. Bien aimé, totali awa Gédéon alongaki pe victoire ezalaki na kaba Gédéon parce que Gédéon tango ami yebaki na te ba comme kolela lela wapi Nzambe mikamo olakisi olobaki na biso wapi ba miracle olakaki biso mais Nzambe alingaki kaka Gédéon atelema abunda. Bien aimé, bitumba mosusu eza na bomoi na yo ezosenga yo nde otelema na makasi oyo Nzambe atia kati na yo soki otelemi elongi emonisami na bomoi na yo soki otelemi victoire eye na ka na yo. Bien aimé, komimona te ke oza moke komimona te ke Nzambe atiki yo Nzambe aza na yo asengi yo otelema na force oyo atia kati na yo okweyisa bagéant ya bomoi na yo. Bien aimé, tika Nzambe apambola yo bisika ozali oyo olandi biso ososoli na kati ya mokanda oyo tokosenga yo otelema siko na makasi oyo Nzambe atia kati na yo mpo obunda olonga bitumbu eza na bomoi na yo. Tika Nzambe apambola bino bisika bozali. Nzambe apambola bato nyonso balandi biso. Nzambe apambola bino akokisa ba oyo ezalaki baposa mitema na bino. Tomonani lisusu mokolo ya mardi prochain na même heure na chaîne na biso oyo ya YouTube ya 3H TV. Nzambe apambola bino. Bye.